tala bolamu ya tata Nzambe kati na biso. Est-ce que ngai na yo totambola kindenge tata Nzambe ya linga alingaka. Baye o bakufi na 2023. Bazali bato ya mabe yango tata Nzambe abomaki bango. Tomituna na ngai na yo pona nini tata Nzambe aza kotika yo o vivre ti mokolo na lelo. Nzambe aponi libota na ye azwi mibeko apesi bango batambola ndenge oyo ye alingi sikoyo ngai na yo na kati na ndaku tata na mama baboti yo bazwi mobeko na bango bapesi mwana oyo atosaka mibeko te eske tata na mama basepelaka na ye bayebi esika oyo otelemelaka bakoya kosimba olakisa biso nzambe nzambe oyo osambelaka lakisa biso mpo balobi na biso nzambe wana ezali epai na bino okobenga ye aoyoka oyo alobi na komba tata mwana mpe tata molimo santo biso toye bakoyaka na bato bazali petwa na bato ya salite te oyo outi kosala masumu na yo oyo obengi na koma tata mwana mpe tata molimo santo nzambe aye akoyaka epai ya bato oyo bakosalelanga bango na solo liloba na ye ekoleka ata moke te kino ekosalema
kolela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Nzambe papa ki solokele lukelo. Nzambe papa dia lunga na kiangani. Nzambe papa dia ngenda kuntsima bino basatu kati na papa simo kimbangu kiangani. Mama mwelu yo sali mama molobeli na biso epa ya tata. Tozongi seli yo merci mingi nzambe na biso. La masse aussi ko sala kati na biso bana na yo. O bateli biso poso mobimba. O pesa ki biso 6 jours. 7e jour papa yo lobi ezali ya yo to batana ngomba na opote to ya kokumisa yo. Papa biso bana na yo to tiki banda ko na biso to matina isika oyo. Po ete to ya. Ko pesa ba problème na biso epai na yo. Tokoka. Ko yo kamai oyo yo bongiseli biso na mokolo na lelo. Peto sala misala na yo. Ozali tata biso tozali bana. Ngai na ponami po ete na kwa kopesa bana na yo bilei ya molimo oyo bongisi na mokolo na lelo. Ngai nani papa simo kimbangu kiangani. Na sengi epai na yo yaka kulata ngai. E bandelite kino na suka papa. Na sengi otambulisa biso banso tozali na katine isika oyo. Na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Totanga ki liboso na mokanda na nzembo. Topisom, ndenge tokolobilaka. Banzembo yango ebenga maki banzembo ya David. Poete David azalaki moto ya yambo. Kosambela nzambe na banzembo. Banzembo yango ezalaki 150. Na 150 wana. David ayembaki 73 nzembo. Asafa ayembaki 12. Kola ayembaki 11. Salomon ayembaki mibale. Moïse ayembaki moko. Pe Ethan ayembaki moko. 50 oyo etikalaki eyebalaki bae oyo bayembaki yango te. Nde batiaki yango na motu ya David oto koyokaka loyembo na David. Yango bapesaki na kombo na Moïse ya mwaya David po ete ekoka kobunga te. Tokoti na kati na esika oyo. Tobandaka liboso mabondeli na biso ezalaka na nzembo. Po na nini tokoyembaka nzembo liboso. Tata na biso ayebisi biso boye. Papa simo kimbangu. Kiangani alobi na biso. Tango tokoyembaka, tozali kobondela mbala mibale. Banzembo euti koyemba maawa eyemba mi mutindo na mutindo toyoki ma message. Bamba te biso banzembo na biso ekowutaka na likolo. Biso moko te tokokomaka yango. Nzambe na biso apesa ba inspire na kati na lingomba po na nini? Papa simo kimbangu tanga bandi mosala na ye. Na 1921 ye azalaki kosambela liboso kuna na ba protestant. Tango nkolo Yesu apesa ki ye mosala. Akendaki kuna na ba protestant po ete bako kakopesa ye ba nzembo. Tango ye akosala ka mosala lingike nzembo eyemba maka. Balobaki na ye kimbangu biso tozali na banzembo tokopesa yo te. Nde papa simo kimbangu tangu wana ya zongaki. Nde yango mona kemu limo mosantu ekitaka. Kati na basali oya papa simo kimbangu nde banzembo ekomaki koyemba manakati na ningomba na biso. Banaki ko wuta likolo. Nde ezali kokita. Kati na baye oba ponami. Ba oba swaka banzembo toyebi bango. Même si tu as dit la télévision, tu as dit que tu as une émission qui t'a inspiré. Yango wana, tu as dit que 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 na passage oyo to uti ko zwa lelo na psaume 136. Psaume 136 oyo ezali passage oyo tangu to salaka tangu to bonzela katatanza be matondo
to monaki na année passée tangu tozala ki na tangu ya matondo awa na kat na paroisse na biso ya Saint-Denis. Papa pasteur oya zaki responsable na biso awa, papa di Lubenzi. Tangu alobi na biso ete na bana kotanga bino bo bana kozongisa ete bolamu na ye ezali na sukate. To monaki yango lokole loko moko ezali étrange. Nzo kande na kat na lingomba biso kuna na kishase za lakatangu nyoso. Oye koza laka topesa kama tondo na tatan zambe. Pasteur responsable ako telema. Pona ko yamba makabo wana ezalakana liboso ke ako tang la biso passage oyo ya Psaume 136 oyo. Ndenge wa lobi na biso awa. Boku misa yawe po azali malamu. Wana biso tozongi si ete. Bolingo na ye ezali na sukate. Totala bolingo ya tatanza mekati na ngai na yo. Awuti ko bate la biso mbula mobimba ya 2023. Mbula wane ezalaki ya pasi. Toleli mingi po ete pasi elekela ki biso. Surtout na mboka na biso kuna epa ito wuta ki to mwona ki ndenge bakoma ki ko kata batu. Ngai na yo awa tozala ki suna kimi ya teto banda ki kolela tango nyo sepa ya tatanza mbe papa tala pasi nenge si kokota. Balevma ekoma ki makasi kuna. Moto mosusu bato mosusu bazali kwa leve bango. Meme biso ba kimbangiste ba leva ki bando ki komona ya koyoka na kati na ba rezo sosyo ba odye banda ki kochama ke. Ngai ba leva ki ngai metala papa simo kimba mtu ayaki kosala ki ngai na bima. Bulamu ya tatanza mbe kati na ngai na yo atali mabe oyo ngai na yo tozala ki na yango te na 2023 abombi biso aye kokomisa biso lelo deuxième dimanche ya 2024 tala bulamu ya tatanza mbe kati na biso est-ce que ngai na yo totambola ki ndenge tatanza mbe ya alingaka baye o bakufi na 2023 bazali bato ya mabe. Yango tatanzambe abomaki bango. To mituna na ngai na yo. Pona nini tatanzambe azali kotika yo. O vivre ti mokolo na lelo. Bola munini o yo saleliye. To yaki mission na sena tango. Moko na moko asenga ki epa ya tata ete. Pesa ngai nzela na kita na kendo ko pesa yo maboko na musala o yo zali na yango. Awa ngai na yo to senga ki na ye. To kiti na kati ya mabota oyo biso moko to pona ki ngana ko bota mana libota oyo nzambe ya kiti sio oyele lo bonini mo omona ni moto bola munini oyo zali ko sala kati na tata nzambe aza ko bomba yo poti na moko na lelo yo ozala tala bolingo ya tata nzambe kati na ngai na yo atali mabe na yo te atali te ke osala ki boye ozongisa ki boye. Me bolingo na ye, azana likambu oyo ache kati na yo. Nanu sali yango te. Yango tatanzambe atiki biso to vivre ti mokolo na lelo. To futa ka eloko moko tenga ina yo pa ya tatanzambe ke pesa nga yi souffle oyo. Toza ko fute la ba courant, toza ko fute la ba mai, me souffle de vina biso ta mokolo moko te tatanzambe atinda angelou. Aya epa ina yo opesa yembongo. E salama te. Bolingo na ye, kati na ngai na yo, tala ndenge toza ko vivre, ti mokolo na lelo. Mituna 2023, o ezalaki ya pasi batu bakufi na makambo epele. Ngai na pesa ki tata nzambe nini, o ebombi ngai, lelo pe na moni lisusu 2024, lelo deuxième dimanche. Eloko nini o yo pesi na tata nzambe po ete abatela yo. Tata mama, bolamu ya nzambe nde eleki mingi kati na ngai na yo. Ebele baleli bandeko na bango surtout na fin de l'année. Nazana muninga na ngai moko. Na 3 mois babungisi bandeko na bango 6. Na 3 mois na kata famille. Bandeko 6 bakundi bango. Bakomi komi tuna. Eza nini nani afongoli porte? Me yuna ngayi. Tundenge itatanza mba bate la kibiso mbula mobimba wana. Ndenge to kota ki, ndenge pe to bimi to kotisu na 2024.
Et le connu une topé si na tata Nzambe pour ta battre la ma bota na biso. Nini oyo to futi e pa ina ye pour te ya battre la biso. Ta la bola mu ya Nzambe. Pe ma ya ofele so pesa ngai na mi colonios en échange. Oso pesa Nzambe le connu. Bola mu ya Nzambe za ko ganga tango nyoso kati na ngai na yo. To sale la ye na solo. Toza koyemba banzembo ya ndenge na ndenge oyo banjo libazo ya koyebisa ngai na yo tangu nyoso baza koyembela biso mikolo nyoso banzembo mikolo nyoso eza kokweya na kati na lingomba na biso to komi na ba mal na ba mal soki to lobi kaka ke ba banda na lupanda banzembo e banda kokweya na kati na lingomba na biso ti mokolo na lelo bako bibisa ba mal ebele na kati na lingomba na biso. Yango wana ba pesa ki biso secret ya nzembo tangu nyoso lingi ko bondela ou bien za na problème moko za ko tungisa yo zala kama kasi na koyemba ka nzembo soko lingo cha libondeli nzambe alobela da ba nzembo na biso nzambe alobela ka biso même ba pasi na biso za na kata ba nzembo wana malamu ngai na yo to pesa ka to yembe la kanzambe makasi to linga ka koyemba mutu mususu soka za ko sala musala na ye aza koyemba aza koyemba tangu wana ko sasuna likanisi moko te po yo mikoti si deja na kata nzembo o sasuna likamususu te menzambe ya pekisi ngai na yo soki okoti na douche okoki koyemba te. Soki ozali na kati ya douche okoki koyemba te. Pourtant to yemba ka boy banjo lu bazalaka na biso. Na kati na douche kokende koyemba te. Pona nzembo to leki to kei bongo na mokanda ya mibale to tangaki na mokanda ya Exode. Na mokanda ya Exode na chapitre 20 verset 1 et 17. Balobi na biso mokanda yango bakomi kobima. Soki kobima ezalaki, kokota pe ezalaki. Tata Nzambe asalaki koyokana na Abraham. Tangu asalaki koyokana na ye na Abraham, Abraham azalaki molingami ya Tata Nzambe. Bongo Tata Nzambe Ayib saka Abraham boye. Alobi na Abraham, Abraham molinga mina ngai. Zwela ngai banyama oyo mibale na ndeke oyo bongo okabolela ngai yango na eteni mibale. Abraham azwaki banyama, akabolaki na eteni mibale kasi tango ekomaki na ndeke Abraham akokaki kokata ndeke te. Amonaki ndeke ezalaki eloko moko amuke soki akaboli yango ekokoma lisusu ndenge nini soki atumbi yango. Bongo Tata Nzambe tango ayaki alobi na Abraham, Abraham otosi ngai te. Nalaki yo libota na yo okekende bowumbu na mokili mosusu. Tango Tata Nzambe alobaki na Abraham mbala moko libota na ye kendeki na bowumbu te. Ezwaki tango mulayi. Abraham ayebaki lisusu te likambo wana Tata Nzambe alobaki na ye. Kasi libota ya Abraham tango ekomi monene, ye bakendaki na bowumbu kuna na Egypte. Na bowumbu kuna na Egypte bakotaki 70. Na kobima na bango babimaka 600 000 ya bato. Na 600 000 wana babimaki, batangaki ba mama te, batangaki bana ya moins de 20 ans te. Batanga kibana ya mibali kobanda 20 te kino komata. Tangu babimi kuna na kati na Egypte. Kobima na bango Tata Nzambe aponaki moko Moïse po ete yende akoka kobimisa bana ya Israeli na bowumbu oyo kuna bazalaki na kati na Egypte. Ngonga yango tangu ekokaki bana ya Israeli babimaki. Moïse nde azalaki bokonzi na bango. Mpo na nini Tata Nzambe aponaka na kati na libota nyonso
Oh, ye, azali kotambolisa moko azala ka mokonzi. Po ete ya lobe la kaye, ape sakalakati na bato. Oh, ye, azali kotambolisa. Bongo Moïse, tango baye kokoma, na moye Sinai, de tatanzambe alobi na ye Moïse esi bokomi. Libota na ngaya solo na moni ndenge basali kotambola. E tamboli na bango ene esepeli singa ite sengeli ete, na pesa yo mibeko otange la bango ndenge ngai na lingi bango batambola bayoka maye oyo esali na kati e oyo ngai na kopesa yo yango nde bango bakotambolila ndenge wana bongo Moïse nzambe apesaki ye mibeko ye moko akomaki yango na maboko na ye apesi yango na Moïse aya kotangela bana ya Israel. Moïse aye kotangela bana ya Israel mibeko oyo ndenge towutu kotanga lelo. Na tangu na biso papa ya ngenda aye koloba na 1985 ete bana otangela biso nyonso. Po liboso ezalaki bakotanga kaka Exode 20 na suite mosusu chapitre 12. Yango kaka o ngana wabete la sete. Mosusu wana na kotanga yango te. Le papa di angenda alo, na 1985 alobite. Banda lelo foba ando otenge la, biso mibeko nyonso, nenge esali na kati na Biblia. Donc, du commandement moutou nyonso, il faut ayo kaka yango. Lelo oyo, basali kotenge la ngayi na yo mibeko nyonso, nenge batenge la ki bana Israel. Bana Israel, bango nyonso bakote ki namboke la kate. Bakote ki namboke la kate po na nini? Bazongela ki misala na bango. Bayoka ki maye Moïse atangela ki bango. Batamboli nyonso basala ki na kati na Egypte bazongela ki na bango yango. De tatanza mba bandela ki lisusu kotanga akoyebisa Moïse atangela bango lisusu mibeko mbala na mibale. Oto yoka batangela kabiso na Deutéronome 5, 1 à 21. Nzambe aponi libota na ye. Azwi mibeko apesi bango. Batambola ndenge oyo ye alingi. Siko yo, ngai na yo, nakati na ndaku tata na mama baboti yo, bazwi mibeko na bango bapesi. Mwana oyo atosaka mibeko te. Eske tata na mama basepelaka na ye? Bako sepela na ete po ete, o bango balingi ye azo sala yango te. Oya zako tosa, nyoso ako senga bango, bako sale efao ya kopesa epo na nini, mwana wana ayokisaka bango sonite, apesaka bango lokumu. Ndenge moko lelo yona ngayi, mama tata kimbangisi. Bazako tange la biso mibeko, mikolo nyoso. Mibeko bazako tange la ngayi na yo. Kasi ngayi na yo nakacha mibeko yango, topona kango. Tozako pona mibeko, ngayi na tozo kakola. Kasi bayebisi biso, na dizwa na soko longoli kaka moko, nyoso ekwesami. E sengeli na ngayi na yo toto sa mibeko, nyoso ndenge yango bazali kotange la biso. Siko yo ngayi na yo, eske, mibeko yango tozali kotosa yango ya solo. Bana bana kotange la biso yango, biso moko pe totanga ka yango. Tozali kotosa. Mobeko oto kobete la sete, nyoso ezali nécessaire, mais oto kobete la sete na mokolo na lelo, ezali deuxième commandement. Deuxième commandement, on a na kati na Biblia ebandi na chapitre 4 et soukiti na chapitre 6. Kuna nzambe alobeli biso boye. Alobi, kosala ekeko moko te pona kokumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na seto na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofuka mela banzambe ya ndenge wana te. Pe kokumisa yango te. Pamba te, ngai yawe nzambe na yo na zali nzambe ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai na pesa kabango etumbu na bana na bango. Bakoko na bango, pe na bana ya bakoko na bango. Kasi! Bato oyo balingaka ngai.
Kasi bato oyo balinga kangai pe pe bato saka mibeko na ngai na sala ka bango bolamu na bana na bango nyoso oyo bayaka na sima. Nzambe alobi kofuka mele ekeko te. Apekisi yango oponi mo eloko na omoko boye okomi kokumisa yango lokola ye Nzambe. Na place wana Luc chapitre 13 verset 6 te kino na 9 elobi boye mutuna mukande elobi lisapo ya nzete ya figi oyo ebota kambuma te. Yesu apesi ndakisa alobi moto moko akonaki nzete ya figi na elanga na ye. Mokolo moko ayei koluka pa figi kasi azwaki yango te. Bongo alobi na mosali ya elanga, tala mbula misato mobimba nazali koya koluka bafigi na nzete oyo kasi nazwaka yango te. Kata yango ezali kobebisa mabele kaka pamba. Kasi moseli ya elanga azongiseli ye, mbuta mutu, tika yango nanu mbula oyo nakotimola mabele pembeni na yango pe nakotia matiti ya kopola. Boye tango mosusu ekoki kobota bafigi na mbula ekoya, soki bongo te ekokata, soki bongo te okokata yango. Kuna ezalaki lisolo ya mutu aloni nzete. Tango aloni nzete na ye ya figi ayebi ete nzete oyo ngai naloni ekopesa ngai mbuma. Kasi asalaki mbula misatu kokende koluka mbuma ya nzete wana, nzete wana ezalaki kobota te. Bongo mutu oyo apesaki eke alona nzete alobi moloni nzete ayebisi mutu asalaka abombaka banzete kuna abongisaka banzete alobi na ye, ah na ye mbala mingi awa koluka mbuma me nazwi yango te. Nga na moni malamu okata nzete oyo. Kasi moloni alobaki na ye nini? Alobi na ye te, mbuta mutu, tika nanu mbula oyo ngai moko na kotimola na bapembeni na koluka matiti oyo eza ya kopula komisa na kotya po totala nanu ntango mosusu ekopesa biso bambuma. Mukanda yango oyo mpasi touti kotanga mutu akomaki yango ezalaki Luka. Luka ye azalaki na ye moyuda te, azalaka docteur. Mai akomelaki biso azwaki yango epai ya mama Maria, mama na nkolo Yesu, na bayekoli mosusu ya nkolo Yesu. Ye akomaki mikanda mibale, akomaka Luc na Acte des Apôtres. Lisolo touti kotanga mbuma ezalaki kopesa mate, moloni alobike babuka bakata nzete wana mokonzi ya nzete elanga. Alobi na moloni, bukela ngai nzete oyo po ezalaki kopesa ngai bambuma te. Kasi moloni alobi na ye nini? Tika nanu mbula oyo komisa ngai na tafime pembeni totala soki ekopesa mbuma. Soki epesi nango mbuma te, mbala na sima soki oye tokosala nini tokokata nzete yango. Lelo ezali lisolo ya nzete me ezali nzete te, ezali ngai na yo mwana ya tata Simon Kimbangu Kiangani. Tala grace oyo tata Nzambe apesi kati na ngai na yo, apesi ngai na yo lisusu second chance. Papa alobi ete esika touti toyebi, kasi esika tozali kokende moko te ayebi yango. Touti mosika kasi tosi tokomi pembeni, likambo ekomi na suka. Na 2020, na 2023 na ebandeli na janvier, papa alobi na biso ete compteur a zero.
alimbisaki ngai na yo. Abosa na kinyoso oya mabenga ina oto saliaki. Apesi ngai na olususu grasi ya ko vivre. Abombeli ngai na yo eloko moko te. Tangu nyoso azali ko yebisa biso ete bana na ngai mipeko. Bana na ngai bobongwana. Bana na ngai elembo bozali na yango. Mokote akwesa elembo na ete bako batela bilembo oyo ngai na yo tozwaki. Bateyi bazali koteya mikolo nyoso. Maloba ya papa na kati na ba televizio mikolo nyoso ngai na yo tozali kolanda. Mokonzi ya paroisse na biso aye. Alobi na biso papa papa Simo Kimbangu kiangani alobi na ngai. Tozongi sabapaya oyo bazalaki na kati na biso na paroisse oyo ba obakeyi. Bana na biso baza kotanga na mindele esika moko. Ata moko a convaincre mindele akotana azonga na bi aya na kati na ningomba na biso azalite. Ngai na yo toza kosala esika moko na ba mindele. Maloba nini oyo yebisaka bango. Concernant papa Simon Kimbangu kiangani. Mateya nini oyo biso tozali kopesa na baye oyo tozozala na bango. Po ete balanda nzela oyo biso na yo tozali. Bizaleli ya bapakano yango ngai na yo baza komona na baye oyo totambolaka na bango. Bizaleli na bango yango pe biso kaka toza kosala. Olie ke biso tosala bizaleli mususu. Oyo baza kotinda ngai na yo oyo kobongola bato balanda nzela ya solo. Ngai na yo tozolanda bizaleli oyo ya bato ya bapakano. Bato wana oyo batindi biso tobongolisa baya na biso tokende elongo. Bakoya ndenge nini. Teke bazomona ngai na yo. Oyo bango basalaka yango ngai pe nasalaka. Nzambe apesi biso chance. Alobi na biso ete ekoleka te kino yango ekosalema na kati na mokili. Likambo moko ekosalama ekoningisa mokili. Nanu pe esalama te. Muto azo asire biso eloko wana aza nani. Tika ngai na bakisa fime, mbuma eko bota, soki ebota ite yaka kokata, toko kufa. Ngai na yo tolobi ete, papa tika nanu, tote ya bango, bako ya na kati na ningomba na oba kopesa yo maboko. Toko te ya bango ne, maloba nini o toko yebisa bango, toko konvekre bango, po ete ba kolanda papa Simon Kimbangu kiangani Nzambe. Azo peki sangai na yo, to tika bizaleli o ya mabe, to sala ya malamu. Asire biso ite ngai Simon Kimbangu kiangani ngai nde Nzambe, Molimo Mosantu, azako bete na yango tolo, tozako yemba yango na banzembo. Ye moko pe boye aza kobeta tolo ete ngai nazali Nzambe. Nzambe oyo azo kotambolisa ngai na yo. Bana ya Israel. Moïse ayokaki kaka mongongo ya Nzambe. Lipeka ya pamba kimi moto. Nzambe akomprend ke te fo na tende na kisala na bango elongo. Aye avandi na ngai na yo. Azolia kwanga nde yo zolia kwanga mpona kobungisa okoyeba ete oyo azali Nzambe. Nzambe ye wana aza na kati ya nkamba ya Yerusalemi. Tolingi bayebisa biso Valère ya Simon Kimbangu ndenge nini. Bateyi baza koteya mikolo nyonso matei toza koyoka tobimisi. Bizaleli bazopekisa ngai na yo yango kaka tozokangama na yango. Tokobika te. Liloba Nzambe elekaka te kino esalemaka. Alobi oyo batata batikaki yango ngai naza kolanda. Mercredi na ba mama kuna na Yerusalemi. Bapesaki rapport ya ndenge mayi eza kotonda na kati na mokili. Oui.
Maeza kotonda likambo pe sala maka na 1961. Papa passe leki. Passe leki oui, mais likambo na biso e komi na suka. Boyebi loko nini tikali. Papa lobi na ba mama. Mercredi kaka oyo na Yerusalem. Alobi loko moka kana zo zele tikali. Boyebi yango ba mama pe na bazala ki sage na sika wana. Na sepe la ki ba mama ba bi papa to yebite. Po biso to loba ka to yebi papa. Ba mama ba lobi papa to yebite yebi sa biso. Na loba loba papa. Papa lobi na li bonde li ale 6 avril. E sika ba loba ke libanga moko ekotika la likolo ya libanga mosusu te se ekolongolama. Na to zela ka ke sika wana. Do libanga na fo elongwa. Nzele sika la poleli. Siko yo ozo zelani pona obongwana nzamba lo bina bisa beti tolo likambe komi na suka siko na suka ope na likambo pende komi nango azo bomba mate azo ebisa biso ngai na yo verite tokuti kate o to sala kai mabe to lingana. Alors, bien sûr, tout le monde a le col à bapoil à moi. Et là, la ranzela moko, et la mkaranzela moko. Paroisse à Saint-Denis. Bisson a bisson au coquille qu'on a la souste à baran kinte. Faut tout ça le changement et mon ana. Mouninga zuli kambo yo qui a zana li kambo. Panza sango. Attends la téléphone à yo quand il y a téléphone, il y a un micro lela lela. Bolingo yango wana. Mouninga yo qui na malade. Benga. Na yo ki ozana malade. Tout na santé ya mouninga. A mouna telephone e komi etoufe. Bolingo yango wana. Na mbongo te. Tout ça la changement la kat na paroisse na biso. To moni ke li nzamba bomba mita lobi li kambe komi na suka. Bongo na suka wana. Nga kaka na zalaka mouta binemi. Na zalaka mouta kotonga. Na zalaka mouta yako yinaka yinaka. Muta sposia ba conquérance na baninga ta o lisusute ta o ezali ya kotonga Yerusalemi ya sika alobito bombisa mbongo na biso esika nsele la kota kate atana sombi super ndenge to yaka maboko pamba to zonga maboko pamba tango bota me na mukilio oyaki ne lamba te mukolo pe okufa oyo tchaka osombaki na ba 500 euros ba uchoya ngote. Cha 500 euros na yon antinsani otongi nkamba. Depa yon obombi ya kitoko yangu wana. Kolata, oui, zama ko olinga teke toza la rasalite. Ko exagere tende ko nangayi. Bombi sa na Yerusalemi. Oko sepela. Moli mono yoko sepela. Na sacrifice yozo sale ako bimisa ebele. Ya mokile yotika la. Tangu yangoyo apesi ngai na yoto bongwana. Tangu yangoyo alobi ete, tokomi na suka ya likambo. Jete ki, pesa ngai nzembo, liloba na ngai, liloba na ngai. Jete ki, pardon, pesa ngai nzembo. Liloba na ngai, liloba na ngai.
Ozozela lobi po bongwana.
likambwane salami lelo, orate. Yango wana, na pisom tolobie te tokumi sa nzambe. Nzambe azabo lamu, bolingo na e, ezana sukate. Na exode de tobeta ki sete, na deuxième commandement. Ako kiti saka bolamu, na baye o bato saka mibeko na eti na quatrième génération. Baye o bato saka ete, basala ka masumu, masumu wana bo salaka. Ako kiti sango ti na quatrième génération. Dele sika to wuti ko tanga. Na kat na lik kuna ete nzambe apesi ngai na olususu grâce to bongwana po ete to sepela na e esika moko na mukolo na suka na kombo na tata mwana pe tata molimu santu amen to telema to bondia bondia. To bondela na kombo ya tata mwana pe tata molimu musantu. Tata na biso zali na likolo, kombo na weza la musangu. Tika bokonzi bwayo eya, tika mokano na we esa la manasepe la moko na likolo. Pesa biso lelo bile ya mokolo na mokolo, limbisa biso nyongona biso, pela moko biso to limbisa kabangona nyongona biso. Otika biso na komeka mate kasibiki sa biso na mabe na yongo lunkembo lobiko, na kombo na tata mwana pe tata molimo musantu. Amen. Tusengi nzembo. Binoli botalian zambe wa bomoy, ndenge nini boko ki makanda ya ye, bobosa ni bisala ye alingaka, o mabotama ye apondoko. Zambe uta e pandeli ya koponoko, yokoli boto koti ya mabota maso, soki mota mboli nandenge ya ye, mwinda mwaye moko ngenge la bino. Bino li bota lian zambe wa bomoy, ndenge nini boko ki makanda ya ye, bobosa ni bisala ye alingaka, o mabota maye apondoko. Nzambe uta e pandeli ya koponoko, yoko ni boto koti ya mabota maso, soki bota mboli nandenge ya ye, mwinda mwaye moko ngenge la bino. Bana bango bobo gisa, lolenge loku kina mondimbi, nusambi beko, tambula niye longo na bae na tieli bino. Mwinda mwanga, mongenge la bino, kimia pe, boswa yango, mabota maso, mayebete li boto lyo lyansambe wa bomo. Bana bango, bobo gisa, lolenge loku, Tieni bino, mwinda mwanga, mongenge la bino, kimia pe, boswa yango, mabota maso.